molimo na nzambe akozala na liyangani ya lelo na etondiseli na ye makasi nzambe alobi ete lelo moto ya kondima kaka na liyangani oyo soki azobela okono ekokweya soki aza na minyololo ekokatana soki namba yangani oyo likambo na yo azokata yango Yesu Combat le bon combat de la foi. L'impact des fêtes juives dans la vie chrétienne. Quel comportement avoir pour t'approcher près de Dieu? Je l'avais souligné dimanche. Que Dieu avait permis la célébration des fêtes pour s'approcher de son peuple. Pour que son peuple se prépare, remplisse les conditions pour rencontrer son maître. Et si nous avons parlé de cette fête, la Pâque, pain sans levain, gerbe ajoutée ou prémisse, moisson ou Pentecôte, annonce ou trompette, expiation, fête de tente ou de tabernacle. Dimanche, nous avons vu fête de la Pâque. Et hier nous avons parlé sur le pain sans levain. Et ce soir nous allons parler sur la fête de prémisse. Fête de la prémisse. L'Éternel l'a obligé aux enfants d'Israël. Et une fête perpétuelle. Quel comportement, quelle attitude nous devons avoir à la fête de prémisse? That is the question. Pourquoi les prémices? Parce que Dieu est le propriétaire, le responsable de tout premier-né, que ce soit des bétails, des récoltes, d'une personne. Dieu se déclare le maître de tout premier-né. C'est pourquoi il a imposé à la nation d'Israël de célébrer une fête dédiée aux prémices. Pour cette fête, qu'est-ce que je vais vous dire? Et que il faut comprendre quand Dieu parle le temps qu'il utilise. Le message du temps joue beaucoup. Le message du temps joue beaucoup dans l'enseignement de fête. La fête de Pâques, c'était le soir entre les deux nuits on devrait célébrer la Pâques. De même de pain sans levain, c'était au soir aussi.
Mais la particularité pour la fête de prémices, kasi na oyo etali fete ya mbuma liboso c'était une fête qu'on célébrait à l'aube. ezalaki fete oyo bazalaki kosepela na tongotongo Na tongo tongo. na tongo mononce Na tongo tongo. tongotongo na chiluba balobi paka bundubundu Bundu bundu. Pourquoi pour la Pâque? mpo na nini mpo na pasika Dieu exigeait le soir. nzambe azalaki koluka esalama na pokwa Parce que c'était la fin du temps. mpo ete ezalaki feti La fin du temps. ezalaki suka ya ntango Et le début mpe ebandeli pour... mpo na Tu comptes, tu fais, tu. eleko ya sika Mais pour la fête des prémices, kasi mpo na fete ya mbuma Dieu liboso les obligea nzambe apesaka motindo à accueillir, ya kobuka à amener ça ya komema yango devant le tabernacle liboso ya tabernacle à l'aube, na tongotongo tôt, na tongo au makasi crépuscule. na tongo moyo ebimi nano te Quel message nous pouvons déduire par là? message nini tokoki kozwa kati na likambo wana Et de deux, mpe ya mibale la fête des prémices, fete ya mbuma liboso c'est du fer, ekeseni de fête de Pâques, na fete ya et de pasika pain sans levain. mpe lipe ezanga vimbisa Pourquoi? mpo na nini La fête de Pâques fete ya pasika et de pain sans levain oyo ya lipe ya mbu pourrait se célébrer en Égypte, pourrait se célébrer en Égypte esalamaka na et egypte au désert. mpe na lisobe Mais kasi la fête des prémices, fete ya mbuma liboso pas en Égypte, na egypte te même en désert. ata na lisobe Pourquoi? mpo na nini C'est une fête eza fete des responsables. ya bato oyo baza na mikumba Mon conquête, tunela ngai ye c'est là on va commencer ce soir. yango ekobanda na poko oyo Kito mabuto abangele lelo. nde Mabuto abangele lelo. nde esika tokobandela lelo Mon conquête, tunela ngai ye est-ce que tu es responsable? yo oza na mikumba Il y a des fêtes, hein? eza na bafete Il y a des choses eza na makambo que tu peux demander. oyo Il y a kokoseka d'autres choses Eza na makambo qui est permis oyo bandima seulement kaka aux responsables. na bato baza na mikumba Sangana mutuka usambila okuti moto akomi kosambela kaya nous responsables. azali kaka koyeba mikumba na ye te Ujana kumanjisite. azali kaka kosengasenga Uka muntu mukoli. osi okoli Et tu prétends que l'attitude de Wabwena ou okatisa lolenge wana ça veut dire qu'on connaît pas boire. nzambe akosala Tu nolika ne travailles jamais avec des défaillants. nzambe akosala mosala te na bagoyigoyi Si tu es défaillant, soki oza goyigoyi qui te bénéficie? longwe ebenezer La fête des prémices concerne les responsables. feti ya mbuma liboso eza mpo na bato oyo baza na mikumba Mungu atukuchance. simbela ngai na loba Moi, je vais loba ne makasi sois responsable. zala moto na mikumba Sois o responsable. zala moto oyo ebi mikumba na yo Église du Nyanka Boaching. lingombe ekobeba mpo na nini L'église moula pas défaillant, lingombe tondi na bagoyigoyi pas irresponsable. bato bayebi mikumba te Il a connu l'ombu. bakolia na On a kosenga banza. na banyongo Des personnes pareilles. bato alolenge Je wa suis honnête envers vous. naza sombo liboso na bino N'espérez pas que Dieu peut marcher avec vous. kodikia te nzambe akokotambola na yo Zambe monda ya machine. nzambe alakinga moto Zambe monda ya lopa. nzambe alakinga lopango Par quel mécanisme? na nzela nini Zambe na wila monshila. nzambe akoya kuna Bon, couper cette machine. mpo apesa yo motuka Pour l'ombu du wenzalo. na kosengasenga ozosenga Fidèle. papa Une conséquence à l'ombu chine. oyebi mabaku akosenga eza nini Moyumubi. motema mabe Moya uju kufika munda fitutu. motema wana ekoyinda kati na yo Hampaji yapa. ntango apimeli ngai yawo Suyaka pesha wawa. akende opesa songolo Mwekala wenze mujimu. soki osalaka Mwekala feta 10 francs. ozozwa 10 francs Ujuma kala lomba bana. okoki kosenga bato Ni mwabuti lombu. kasi esika kosenga ezali Moyumubi. motema mabe eza Uju bia kula kula. eza na bilobaloba Uju kukinangana kwa chana. eza kotala na pamba Kukinangana kwa chana. koyina na pamba Non justifié. ezali na ntina te La fête des prémices, fete ya mbuma liboso c'est du faire de la Pâque ekeseni na pasika et na le pain sans levain. lipe ezanga Parce vibisa qu'il a fallu qu'Israël ait une possession de la terre promise. esengelaki isalaele bakoka kokota na mbokelaka Il a fallu qu'Israël produise, esengelaki isalaele babuka mbuma qu'Israël cultive. bakoka kokata bilango Par contre, on va y prémisse. ntango akosenga yo mbuma liboso Nous ici. okokende na eloko Oui, à Kiba. okende oyiba Nous disons, Benda. mpo na bilanga bato Oui, à Kashomba. okende odefa
simbela ngai na loboko yebisela ngai feti yambo maliboso yango yo yo okopesa eloko nini okende oyiba to oza nango sangana muntu jamaja okuta moto azobina obiekela yesu azobelela yesu kwini ni bujimito oza na elanga te nokafola penye okende obuka nini nokafola penye okende obuka wapi muntu jamaja mujisambila moto akobina na losambo mwina de mbujimi wa bende mutana mbujimi wa bende akotala na elanga ya bato opato ayafa otango tokokende bukasonga yanga na lokola kasonga yanga wo chena moko na muchimpinje uto nakolona mbuma sikoyo te nyayano kuwa benda uka nakende ka ya bato wana nakelia akuto bombaso tango bakotia yo mbasu o bantu mbabi o bato baza mabe munkonkela tunela ngai ye avati tukubanga mujimu wa lelo yambo tobanda mosala ya lelo uji responsable andi yo oza na mikumba mukonka ngovo tuna ye na yoka ndobanya mbiteketas okanisaki eza pete simbi kwa eza pasi mukwambe ni nalobaki na yo séminaire wa mise à niveau ezali malakisi ya botie bato na esika nji sokore levé jitabu jaje nalingi kotombola kondima na yo kavoni chakula yo okomaki na bilobalo manya nukuse oyebe kala bwana bukimbu kumbana to soki likambo oyo ekoki te kimbo bibi wa nzambi to eza mpo na mabe ya nzambe pete nga tumo kukumbana to nanu nakoki te papa babu nouveau testament nukuse balobi na kondima na sike te fikana mufyanyu chiti mwana muteketa soki mosangoli aza mwana kimushilangana akeseni te na mujimu na mosali ata malumbi ete nano importance motuya libusitu ata kilo heritage to ya bosangoli te mila ya nzambe jina d'accord bilaka na nzambe oza nango malamu je ne discute pas nazobenda na beti te nzambe wetu ete bolamu na nzambe na biso bakukusangisha yi soki alingi kopesa mila akopesa yo nanu bilaka mila yi nzoka bilaka procédure eza nzela mila yi bilaka processus ezali eloko kolandana nzambe mukula mila yi wani kenza nzambe alaka yo bilaka oza na mbula zomi na mita c'est-à-dire que elingi koloba mutekesi na kumpana kwe ataki nzela liboso na yo kalase ata ya kelesi commerce ata ya mamba wabanga ni ete tango kobanga na nzela 25 yambo koma na mbula tuku mibale na mita asalela yo lita na mbula tuku asalela yo lita kolandisa kirisusu ujinene lolengo ozali kotambola kajiwewa kasi yo kwena mwenza bwaruto ozali likambo te ni kalasi ata kelasi kwena kwa kuto tanga te kumujimu ata mosala kwa kuto oza na nzambi monda ye nzambe mola ye nzambe awo nzambe wa ujulo nzambe ba defaya akokoma nzambe ya bagoyigoyi unafanya ngombisha ndenge nini botikali kimia ngamba nujobaje bifimbanyi bole bifimbanyi fidèle yaka kavula ba bifimba nga na akoloba bino bozovimba bole vimbisa vimbisa ndekela natika kaji ngakula nonza mubaja vimbisa pachi jimufyanyi mwana mutekete tango mosangoli aza mwana moke kimushilanga akeseni te tawikela kwena mwanzo kuba responsable to soki nano oyebi oza na mikumba te njabu nana ini jibaka jeba zabola kosakana na libala nana ini kulana kwe akosakana na nana ini makute akosakana na mbabona akosakana na babona lomo bibata mona we mwene bito yokolo bilo kadene bikusamba kumuyo ekosala opasi na motema te vous savez oyebi na samuntu na $1,000,000 ata moto aza na $1,000,000 ye mukupesa $10 soki apesi yo $10 umwana wujikeka amoni otioli yango ujuma kusanganya akoki kosepela ujuma kusanganya akoki kosepela bwashi mpona nini to te ujuwamba ni azoloba ujuma na $10 na enaji akomona $10 asekani kimu mene tukenga jinji mukenga kasi ayebi te pasi na moni $10 mpona kozwa $10 oyo siki mujinzandu kengeni mujifaju na ini mashaye nde nzambe azonyokwama ntango ozosakana na makila na yesu wanaimwina muntu yesu mufuila tala kutu moto oyo yesu akufela ujuma na yesu muchintu cha chana akomona yesu lokola eloko apamba te yesu kinchintu cha chana na to yesu aza eloko apamba te
La fête des prémices fête ya mbuma liboso était célébrée très tôt. ezalaki kosepela matanga-tanga bazoloba boye te Et reste qui se lève tôt. esengo na baye bakolamuka tanga-tanga moto nyonso oyo alamukaka tanga-tanga akati pongi na ye moto wana na ata asali nano makasi kaka eloko asali lipamboli na nzambe eza liboso na ye elenge mobali elenge mwasi akolala tino midi elenge mwasi na ndako na ba alamuki abandi kobaye aye koloba o naza prophétesse prophétesse akolala tino 20 kokombola ayebi kokombola kosala supu akitoko ayebi te ki prophétesse na molimo na nzambe ozangi na ndenga kolamba pusana mosika Ninjumwambi wanza o naza mosali na nzambe prophète naza mosakoli propriété wewe wenka yeb bopeto nzoto nano oyebi te molimo na nzambe oza na ya bopeto to osoto mosali na nzambe akotambola na quartier lipapa na makolo asokoli mwana simisi libandu toboki na mokolo aleluya ayokopesa mona yo ndenge nini mawa lusa mwana bwana tala likam mujimu wa nzambi mosala na nzambe ujini principe eza na mibeko c'est pourquoi yango wana la première étape du Seigneur etenya liboso na nkolo a consisté que ezali ete on puisse les appeler des disciples. bakoka kobenga bango bayekoli Des disciples sont des personnes soumises à la discipline de leur maître. ya motei na Leur maître motei na les traite avec toute rigueur akosala na bango makasi pour les transformer, pour les inculquer la capacité mentale, makoki ya bomo pour voir clairement par leur vision comprendre basosolo la vision du maître. oyo motei aza nango kati na ye ntango mosangoli aza mwana akeseni te na mwana mosala mpo na nini po ete ekosalama makambo akokama mpo na nini okuta mwana na nzambe na bilaka kati na ye azangi eloko akosala mpo ete bilaka wana ekokisama okobetanga tembe okoloba na ngai ete nzambe apambolaka balaya ndenge nini alobaka na balaya akomi koya tongo moko balaya amoni bato balobeli ete amilobi bakokolekanga te Quel effort tu as déjà fait? yo makasi nini ososala Pourquoi ajouter mpo na kobakisa na bilaka na nzambe labaka tunela ngai ye makasi nini yo ososala po ete bilaka ekokisama boza na sango malamu alokuta mikolo oyo na bandako oyo bakokosa bino nango o nzambe akosalela yo osali makasi te malamu lala pongi malamu nasi naloba na bino atako nazoteya boye nakopiolola boye nazotuna bapesi nga ntina boyi komeli naloba nzambe yakomelisa nga ti akoya komelisa nga boyanola te akoya komelisa luka mosala oo nzambe akosala vanda nzambe akosala papa mila yinji na yin papa bilaka naza nango te somba vanda baba kupesa jampa
baye bapesaka yo lipa wana baje bako shitampa baye bazopesa yo lipa njimba lombela nzambi nazobondela mpo na bango nzambe babenesha nzambe apambola bango baje kumputa bakende poto bakanginjila kumputa bakende ozelanga na poto kaji mwana wako beshaka bijama kasi namona mosusu oyo akopesa yo lipa shaka mbole gelezi ya ni shaka mbole gelezi natikali kokamba lingomba to pe je vous explique une chose aujourd'hui nalingi eloko moko lelo je vous explique une chose nakolimbolela bino eloko moko lelo haji yesu banda mujulu ntango yesu anetolami na lola pano nouvelle bantu bakasangela mwabu mwafu ntango boyoki bato basanganaki esika moko c'était quoi ezalaki nini comme le messie leur avait dit que lokola mesi alobaka na bango je reviens bientôt nakoyiya na mwa ntango moke bantu babakufana bintu bato babandi koteka biloko kasomba kuzubu bake wanzambi kovanda na ndako na nzambe Jésus revient bientôt yesu akoya na mikolo Atusala na kuzubu moke wanzambi akuta biso na ndako na nzambe bantu kuno to kula zubu wanzambi tena bato baye batondi ndako na nzambe meke kubanga kulamba kubintu abito babandi kolamba biloko wana. bintu kushika biloko esili yesu kimulo yesu aye te mutoyi kubanga u makelele bana oh anda bapostoli bajaja o bapostoli bajaja baapostolo nde bazolia tuja biso tozolia te haji pierre bikile conseil ntango petelo abengisi likita to alobi te kati batangela bwana buto soki totali likambo ngala toju chimbaka lingombe ekobeba les apôtres ont travaillé durement bantoma basalaka mosala makasi pinga shabantu abu mumonda wa affaire mpo na kozongisa bato wana na kosala mamango ete bashaka binjira kulo kwa yesu akumumbaza ya bubisa mijimu Batikala. bayakumpa balela bana Ko- basela bakaji baja beza maluos batikala kozela boyei na yesu wana na bandako na bango bakosala kobala kosala makambo nyonso musomba yo vandi nzambi nenza nzambe akosala baba bika pachasha babika baye bakolamuka tongotongo bazolamuka benda bakeba bazoluka nzambi ubenzela nzambe azosalela bango nzambi ubenzela nzambe azosalela bango ulusema na buhinabo oye kopusana pene na bango o ngambulisha o iko bosunganga nani bena nzambi bino bandimi kali nambulishanga na ozosungana te Clinton wakambila ngwanda ni Bill Clinton bill clinton alobaka na ngwanda ete même mo humanité ngai na humanité Mobutu vano président du Zaïre mobutu asi akomi président ya zaïre même ko mo université nga nakoti université Mobutu vano président du Zaïre mobutu kaka président ya zaïre même ko chala professeur nga nakomi molakisi Mobutu vano président du Zaïre mobutu kaka lelo président ya même zaïre président aux États-Unis lelo ngai président ya etats-unis Mobutu vano président du Zaïre mobutu kaka président na zaïre janu kayenda aza kaka ye moko bajiba yabo baye bakenda bafuba kwambulisha baza kosunga yo balu lelo baye lelo bikana bakwambulisha bazosunga yo kaka bakwa balo na mosusu bakosunga yo kaka yo za ndenge nini yo omunzambi mujiji nani o na nzambe bolingo ezali munzambi na nzambe bolingo ezali kali nondeje jinani bokolakisanga bolingo te wewe atuleje jeba wewe yo olakisi biso ya yo tetu kule tano jetu jostu jishika biso ya biso nyonso esila wewe mulama jeba wewe yo obombi ya yo tukaba kwa kule na tomeka koloba o ndesha ejina o bolakisanga bolingo tunyoroka nokuna to baluka boye Deja ejina. bolakisanga bolingo écoute comment Pierre conseille l'église yoka ndenge petelo akopesa toli na lingomba ouvre dans ta Bible fungola kati na bibilia na yo 2 Pierre petelo ya mibale chapitre 1er mokakomwa liboso à partir du 4e kobanda molongo ya mine vite papa s'il te plaît noki papa soki 2 olingi Pierre chapitre 1er petelo ya mibale mokakomwa liboso endufueka kobanda na molongo ya mine ozokita toni ko manda mukulu tino na oyo ya mwambi on quoi chitema s'il vous plaît tino ya libwa soki olingi là-bas où je vais commencer nde esika na kobandela bon fais-toi prémisse en fait wa michi miambula po ete fete ya prémisse ezali fete ya banzete bamema baba dila tanga écoutez bien suivez s'il vous plaît Nous lisons la deuxième épître de Pierre, chapitre 1er, le verset 4e jusqu'au 9e. Je lis ainsi au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, lequel nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses, ok afin que par elles vous deveniez participants de la nature divine, ok
en fuyant la corruption Ok. qui existe dans le monde par la convoitise. D'accord. Maintenant, À cause de cela même, à cause de cela même, écoutez bien. faites tous vos efforts Écoutez Ebenezer, faites tous vos efforts. pour joindre à votre foi la vertu, Kumbasa kujitabuza je, kushajana mujitabuza to, kushajana mujitabuza to, kumbasa kujitabuza je badi. Po obakisa na kondima na yo kotikala kaka na kondima te esengeli obakisa na kondima na yo wana. Ok, PCI. Écoutez bien ce que la Bible déclare. à la vertu la science. Elle commence par ajouter à la foi. À cause de cela même, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu. La vertu. À la vertu la science. Ok. À la science la tempérance. Yes. À la tempérance la patience. Ok. À la patience la piété. La piété. À la piété l'amour fraternel. À l'amour fraternel la charité. Ok. Car Car. si ces choses sont en vous et ils sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs Oisif. Ok. ni stériles Ni stériles. pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais celui en qui ces choses ne sont point est aveugle. Il ne voit pas de loin et il a mis en oubli la purification de ses anciens péchés. Amen. Chicas. Wafikichinjani. Osiliki Chicas. lobaka Mungu atakuchance. simbela ngai na lobako. Wewe ukaa mukumba chini kujitabuza je. Hiyo sio bakisa nini na kondima na yo. Lelo musambuji mwa Ebenezer ndani wa ngiri jitabuza, ngiri jitabuza, ngiri jitabuza. Lolo yembe zana Ebenezer ezali kaka na kondima na zana kondima te. À la fois, Na kondima ajouter bakisa la vertu. vertu. Vertu c'est quoi fidèle? Le bac. Que le bac mikolo tout. Osali makambo ya malamu. Et c'est ça? À la fois, Na kondima ajouter la vertu. bakisa bosali makambo ya malamu. Vertu Bosali makambo ya malamu sont des connaissances exactes ezali boyebi ya solo qui penza. va te donner ta valeur normale. Oyo kopesa yo motuya oyo koki na yo. Les vertus existent. Bosali makambo ya malamu ezala. Baba ni fidèle, hein? Bayebi ete fidèle Katumana lombuto. azenga te. Muntu yo suju mwana fidèle. Moto nyonso komona fidèle To. akoloba te. Katumubile labito. Oyo azalaka na makambo wana. Baba ni nukusa. Ote baye. Mu vertu yena. Na makambo malamu Chile lachi. momeseno Katumbuto. ezalaka te. Ajouter à la fois la vertu. Bakisa na kondima kosala makambo ya malamu. Ouais, moi ajouter vertu que tu t'es bougé de bas. Soki obakisi kosala makambo ya malamu na kondima na yo. Esprit wa escroquerie. Molimo ya kimoyibi. Njini kopa mwabe wa kwenza. Naza na kopi awa ya kosala. Mpeshe desa mwabe. Pesanga desa. Udu escroquer mwane. Okoyiba ndeko na yo Mumafi. na lokuta. Wa ujama kutawa. Oli ambako. Kwa itu duwenza to. Ozane loko kosala. Ese mwenye nukuse. Ya ni bata Pagi ye. somba. Tango nazo de. Wa yawa kupinga sha. Lenda kosala. Shana na auto. Naza na ngote. Ça va créer quoi? Ekoluka nini kati na bino. C'est comme ça que le monde est en flamme. Eza ndenge wana nde mokili ezozika. Le monde est en flamme pourquoi? Parce que Mokili ekozika mpona les gens nini n'aiment pas la vérité. po bato balingi bosolo te. Les gens ne marchent pas dans la vertu. Bato bakotambola na bosolo Ni te. dans la connaissance. Ata na boyebi Ndubalula mukanda bikola hawa jambele butuku. kende kotanga makasi mokanda wana tango kozonga na ndako na butu. Ulikonka kayeba nukuse. Omituna yo moko ete Parmi les choses énumérées, kati na biloko oyo batangi. à la fois la vertu, Na kondima bakisa bosali makambo ya à la malamu. vertu la science, Boyebi ya makambo à la science la tempérance, na boyebi ya makambo kozala motema molai. à la tempérance la patience, Motema molai la patience, patience. à la patience la piété, Patience bo komi petola. de la piété l'amour Komi fraternel, petola bolingwa bondeko. à l'amour fraternel Na bolingwa bondeko. la charité. Mawa. Ce sont les escaliers Ezali bimatelo. ija kubanda Oyo esengeli omata. bwa ufotuka mubwana Po bima na bomwana. aji muntu kumbasha no malwa. Tango moto akokisi makambo oyo. Il est devenu responsable. Akomi moto ya yebi mikumba na ye. Dieu peut faire un programme avec lui. Ambako kosala mwango moko elongo na ye. Kemeshanzana. Boka mwana ngayinza. Prémisse veut dire Mbuma liboso elingi koloba. Mbum nyauka mwamba. Prémisse veut dire premise elingi koloba. ukamana kwambe nyuka. Amba kuchwambe umabisha. Mbuma liboso. Premise
prémisse elingi koloba mbuma liboso. Weba, Il y a yo, wa bétail, il y a bibwele, wa récolte, il y a kobuka na bilanga, wa chintu chons. il y a eloko nyonsi. Ni zambi ki mo instauré fait ton prémisse mu désert to. Penzamba tiaka fait ya prémisse na lisobete. Ni mo Égypte to. Ata na Égypte te. Mpa fait mu possession wa bulab. Ezali tango bazuaka mabele. Un effort. Salama kasi. Samba kumwene kel. Nzamba mimoni sepa na yo. Mumuju mu wenzeke yo. Na mosalo ezo sala. Vous faites ta possession. Okoka kozwa. Tu dois posséder. Ezengeli ozwa. Propriété web. Ozwa makokyo ya yo. Ujuma kumuna tululu. Okoki kobokola ba lapin. Kukuna soya. Kolona soja. Kukuna kabeji. Kolona lisusu. Mujibujibu. Kolona lisusu mokengele. Pinjaji bintu byonso bibikola. Oye tango biloko nyonso de kokola. Chakumpa na chichibatuka. Eloko liboso ekobima. Kinchebato. Eza ya yo te. Chazambi. Eza ya nzambe. Kubangila muzu mumwebe. Kobanda na ndako na yo. Mwene bwa kumpala. Mwana no ya liboso. Kimweba to. Aza ya yo te. Wabenda wa nzambe. Aza ya ngani ya nzambe. Ngoti kuchanza. Simbela ngaye na loboko. Munkongela. Tunela ngaye. We mwineo. Yo kutu. Mumaluonso. Na makambo nyonso. Utuka mufile premisa. Osi opesa liboso. Senyigo mwambile Na zo tuna yebise ma. Utufile to mugonge we. Opesa kate yo tuna. Mugonge ni. Tuna yete. Ni mufami. Ata na liboto. Ni mwekelezi. Ata na lingo. Miji mutu wenzi. Misalo sala. Utuka mufile premisa. Osi opesa mbuma liboso. Kaji uchukonke ni bibi nyangu bwachi. Kasi ozo tuna ezo beba pona nini. L'importance Motuya. et le rôle Pe mosala. les prémices c'est quoi? Ya mbuma liboso. Quand tu fais la prémisse, Nango zo pesa mwema kwamba ni wa racheter du bisala byonso. Osikoli biloko nyonso tika. Wani Ete. kabi nyangu kuto. Ete bate. Kabi bolu to. Pola te. Prémisse ewu. Mbuma liboso. Abiyama byonso. Bate lango nyonso. Hadi mwana kufika kwa mufile prémisse to. Soki Woki mufile prémisse to. opesi mbuma liboso te. Bilo alwabi. Oye koya. Ne bibi bole. Soki ekopola. Bibi yanze chinye. Soki ekosala ni Konki nzambi. kotuna nzambe te. Kadi benna kuita busha ba mu 20e siècle. Kasi ndimi ya ekeko oyo boye. Bajudi jemanya jambunyi. Bazana boye bebele. Kabena balambula nzambi to. Bakobonzela nzambe te. Chiba balomba nzambi. Nde bazobondela. Kabena bashina nzambi to. Bazobanga nzambe Kaba te. ke nzambi abalamba. Bakoluka nzambe abatela bango. Comment il peut faire ça? Ndenge nini nakokosala yango. Chikash. Loboko. Bikola chikash. Makasi loboko. Dieu est le maître de toute prémisse. Nzambe aza mokonzi ya mbuma nyonso liboso. Colossiens 1:18. Colossiens mokako mwa liboso molonga Dieu somi est na le mwa. maître de tout premier-né, Nzambe aza mokonzi ya mbuma nyonso liboso. de tous les premières récoltes, Ya biloko akobuka na bilanga nyonso liboso. de ton premier salaire. Ya lifutino ya liboso. Kikayi no monani. Yango komone te. Mu Egypte. Na Egypte. Kimushaba na bibi to. Abomaka bana mibale te. Wambi Moïse ni. Alobaka na Mose. Ndwa. Tango na koya. Muntu wala ba Moto ya kopakola makila ne Nimpita. na koleka. Wabana kuza ba Kopakola. Mwana muzi Na kokota na ndako. Yishifa. Mwana nda mwana. Mwana na ye ya liboso. Mwana muchikumbi. Na koti ne Yishifa ngomba na wakupa. bomi ngombe ya liboso. Si Dieu veut agir, Soki nzambe alingi kosala. c'est sur le premier-né. Ezali likolo ya mbotama ya liboso. Si tu es premier-né dans ta famille, Soki oza mbotama liboso na libota na yo. et la zambi to sekejela. Tondo nzambe. Ni jikonke ni. Pe mituna. Tunkumba jamais Jean-Zambia. Nakokisaka makanisi na nzambe. We, un premier-né udika imunjira wa zambi to. Mwana liboso ya za nzela na nzambe te. Zambi ju munyenga bintu byendabi. Nzambe akobotola biloko na ewana. Avantage yonso ayi. Litomba nyonso wa. Ukayipesha mwana na shamu isatu na shamu ina ina shawandeke. Akeko pesa mwana ya misato ya mine to ya suka. Kama na muntu mukola mu famille. Osi omoni mokolo Ka umona. okomi komona Muntu mukola mu famille. mokolo na libota. Walu bwenzeka. Kambo esalam. Kaba to mubikile to. Babenga kayete. Kaba to mukonga to. Batuna kayete. Ulufika mu majulu. Ayeko koma na matang. Wimena mu aba. Atelem. No dongo luchi. Bobongisi nini? Tubamba to kushika. Balobi tino esili. Kamukala kalokulwa. Mwana ntuka yeko ya. Ni sabi ya mashini kwa takubia. Na fongola motuka simbi na lobako. Ungoye wimena kulu. Yoka ya telem. Ngabe nisomba mu aba. Nalobi vanda wan. Wekale responsable. Soki oyebaka mikumba na yo. Ushila kana katekele mu aba. Otikeli mwana ntuka esika.
Mena ngambisa mba mwaba. Ngana lobi vanda wan. Bwe useka mwabe wo. Oye kosala ma. Mema njiko. Ngana zali. Yo njiko. Yo zali. Pavo, chwe jiji. Ozala kia osali nini? Nino manye ni mema mfami yemu. Oh, tokoyeba ngo kutu na nini? Shimaja bushuwe kwene na ito. Moteko ya solo zana ngo David. Buloji. Ana kindoki. Walo chichimweze nchini. Pote nini ezo sala? Keni buloji to. Soki azana kindoki te. Ndipete muyimupi. Akozwa motema mabe. Nino meme mujitunge mukenga nene momo. Ngai na bino na mboko yo nazo nyokwa mabino bozali. Jolongo na nzambe. Mi bongisa nzambe. Walo bweba. Ambo na yo. Kini tetu to. Na biso te. Walo bweba. Ambo na yo. Ezana nzambe. Kemesha nzambe. Boka mwana ngai nzambe. Donc faites prémisse mwizelela. Boye faites prémisse na Israeli. Utuna prémisse. Bwana muntu yose najifunda nuka yenda. Te. Memo chimubenga to. Ujuma mujuma subconscience nchini. Mujuma subconscience nchini. To mujuma subconscience nchini. Subconscience. Ressorti. Malo so de muntu enza. Makambo yoso moto okosala. Mu subconscience. Ekotaka na Donc subconscience. aja banda facilement. E mataka na bopete. E shalimi na mwabeo. E telemiao. We mwanza dore. Soki osali mbeba. E bimi poisa. Kimudu mwa Nde okoyoka. tatu musomba ni mamu. Mobali avandi na mwasi. Umubigire juli ya mamu kwa. Akobenga ye kombo ya mwasi mususu. Awungani. Wana. Mwina mtu To amosala na biso. si mwivi baguko. Aza moyibi bakangi yo. Niweze bulya kangambire mwana mwa mwabeo. Okosala ndenge mwana moko alobaka na ngai yawo. Bimpe ulomba nzambe bwa pire subconscient web. Esengeli obondela po ete nzambe abongisa Subconscient web. subconscient na yo. Pasteur amonanga jibe bikola be. Nzoki elenge mobali alingaka pasteur Uvomonanga jibe. alingaka jibe. Jiko ajutu mbanda muchambilo. Makala moko matine eteyelo. Nitubana mukanda wa mwambi. Tokotanga mokanda ya mosakoli. Chapitre wa chitema. Mokako mwalibwa. Verset wa kumperene muisatu. Molongo ya liboso na misato. Pachije mubaji wa mukanda ubolu lavo. Tango motangi azofongola mokanda. Mufa moyini mikuro mikangula pachu achambilo. Abosani mikro bafongola neteyelo. Kulufango luvweko. Na lopango ezalaki epai. Musambu wa jibe wimba. Loyembo ya jibe ezoyemba. Bachibulavo. Bakati Mwambi muchambilo. mokambi neteyelo. Mumeni nujumbile mundu. Akanisa azoyemba kati na ye. Abikabi patu. Nzoki ekomi kobima. Ulu du rendre compte ni. Aye kososola. On voit nous tête. Oh, nazali komeka bino. Mokambi. Uka muleje ni. Osi olakisi ete Luseka iluji. ngambo nini ozali. Mwa seka na ngombe. Ujumu jumanesi. Ndenge nini olobi bongo miyebi te. Chikash. Labaka. Chikash. Labaka. Premier né. Mwana liboso. Mwabenda wanzambe. Aza yangani ya nzambe. Comme c'est une loi perpétuelle. Lokola eza mobeko ya libela. Nous sommes tous obligés Biso nyonso topesa milini tindi. de nous soumettre. Ya totoza. La signification de la fête des prémices. Ndimbola ya feti ya mbuma liboso. C'est de nous montrer que Eza ya kolakisa biso ete Christ est le premier dans tout. Kristo aza ya liboso kati na nyonso. Et nous devons faire tout Esengeli tosala nyonso. pour nous approprier Christ Po ete tokoka kozwa Kristo akoma ya biso. avec toutes ses dimensions. Na lolenge na ye nyonso. L'entrepreneuriat, Kosala mosala, l'intercession, kobondela, prédication, koteya, consolation, kotala bato, visite, kotala bato, faire des miracles. kosala bikam. Première signification. Ndimbola ya liboso. Christ Kristo est le promis azali mbuma liboso, devant Dieu liboso na nzambe, et devant l'univers. pe liboso ya mokili mobimba. Deuxième signification. Ndimbola ya mibale. Faites des prémices Feti ya mbuma liboso nous montre la providence de Dieu. ekolakisa biso boyebi ya liboso ya nzambe.
Dieu pourvoit à tout. Nzamba akobongisa nyonso. Uji wamba nokuse. Ozoloba. Même envomu ya. Ngana kende. Kimukuna. Na lon. Uji mushana kukolesha. Oya tikali kokoli. Uji mumisha bintwe. Oya kolisi biloko. Kimema to. Ezangate. Uji muntu. Ezana mo. Kava mema ndala tuno. Ukawungere le menshi. Kiweshi bwana kuse. Chipani jito. Azangele. Muji munji mweze. Monsala na Samwene kele. Amimoni sepa na ngai. La fête des prémices nous montre la providence de Dieu. Feti ya mbuma liboso ekolakisa biso boyebi ya liboso ya Nzambe. Des significations de la fête des prémices. Yango nde ndimbola ya feti ya mbuma liboso. Utumu kwa cheluseka iwewe. Yo simbala ye na ngambo nini yo. Christ premier né. Kristo mbuma liboso. La providence de Dieu. Boyebi ya liboso ya Nzambe. Feshu tuende wenda anu jaja mudu wenda. To tambola kaka tambululu ndengo tambola kawa. Christ comme premier né. Kristo lokola mwana liboso. Mwenda kwamba ni Elingi koloba ni wewe ni mema. na yo na ngai Tujanye mafende. toza nsima na ye. Batangile penye. Toko kende wat Mubukalenga bwaza. na bokonzi na Nzambe. Victoire wa Yesu. Elonga na Yesu. Victoire wa Yesu. Eza elonga na yo. Malu wa Yesu. Makambo na Yesu. Nieba wewe. Eza ya yo. Yesu! Yesu! Dinga yenu konkompa kwenda. Nazo tuna liboso na bino. Nonganda mwana bikola. Boya nolanga makasi. Bemba banjishi. Na mingongo ya komatisi. Mudu witabane. Ozo ndimete. Victoire wa Yesu mwebani. Elonga na Yesu eza ya yo. Nganda mwana simu. Ya nola. Mudu witabane. Ozo ndimete. Victoire wa Yesu mwebani. Elonga na Yesu eza ya yo. Écoutez-moi maintenant. Yo kanga sikoyo. Mudu witabaka bejune. Ozo ndima lisusu ete. Makenga Yesu. Pasi na Yesu. Nebani. Eza ya yo. Kwa jiki. Esi. Chikuvu ni chakula kula to. Na yo kayo na biloba lo pe. Entendere na Nzambe. O nazo sambe. Jikenge nukuja. Pasi boya nini? Mba mutu bula lubachi. Batobola ye pansi. Ita bakeda nukuse. Mapete. Ita kwamba meyi. Bakolobelo malo. Ashiba moyuwe. Oye koboma motema na. Bakoze la manu. Bakosele lo. Ashiba bumuntu mwe. Oye koboma bomoto. Iba kushakila. Bakotinda. Bakututa. Bakobete. Kendo wewa. Ndeyo. Ibikele bishagele kubya Yesu. Ekozala moke kotala oya Yesu. C'est ta façon de participer à la souffrance du Seigneur. Ezali ndenge na yo ya kokota kati na pasi na Yesu. Kadi wo Paul wambani. Ndo yo kipolo ko. Muntu kandumbulu ishi. To sambi na Wandikenga jani. Bona pasi na ngai. Baji bantu ke. Bakobeta. Ningi fuishe. Bakokufye. Ningi kele. Bakonyoka. Ningi tabazo ndi. Yoswabi. Yonsowa. Kimunji mbwela banye. Mudikenga ja Yesu. Ai pasi na Yesu. Kajibena Nzambi. Kasi bandimi. Paji usanka. Tango zo sepe. Victoire wa Yesu. Wana elonga na Yesu. Makanya muko hata. Tango pasi Njabulu kangi. wa mwishimaka. Wana. Njabulu wa mwishimaka. Zabola leke makasi. Te. Ujuba njabulu mwewa. Yondo zo matisa zabola. Kolu kwa mchimushamakana. Ikolone kulusu. Kolose juamba ni. Bena kosa juamba ni. Bato kolose bazoloba. Baka munyenga bukokeshi. Babotolaka ye makoki. Makanda. Makasi. Akukwenzela bwana. Ya kosalelo likamba. Chikash. Lobaka. Participer. Komikotisa. Kota. Kokota. Mufi wa Yesu. Na bama na Yesu. Kuju positif. Ezali ya malamu. Ni négatif. Na o ya mabe. Bwa mwinde kutemo. Pomwindo yepela. Kujinshinga yibichi. Ezana singa mibali. Négatif. Singa ya negatif. Positif. Na positif. Hajibi sambakana. Tango esangani. Mwinda wenza bishapa. Mwinde salibonio. Babiki jinsambi wa Daniel jibaka. Babenga kinzamba Daniel tango ni. Mpafwe kito kutomaka samuchilo sa nyama ya ntamu. Tango akitaki anyati na libulu na bankosi. Yeye mwimana. Ya tele. Tango mwimana. Kosi etele. Iner. Ngonga mako. Eze. Ngonga mibale. Tino. Efaka buntu bu. Atonga. Jibaka yapa. Na ngonga nini. Jibaka yapa. Na ngonga nini. Efaka buntu. Na tonga Jiba ja premise. na tango ya mbuma liboso. Kana ngudula e. Mokonzi ya ye. Jiba ja premise. Na tango ya mbuma. Yewe leji. Ye wana bele. Daniel. Daniel. Wenda mujimu. Wacha wafa nzani. Mujini mo. Oya zana Shandi weba. Mbena. Wakuleke jani. Atiki. Yesu wakusungi. To abateli yo. Daniel wandamuni. Daniel ayano. Ukalenga. Mokonzi. Ukale mo chendele. Salana bomo yiseko. Nzambi wasanga ni. Sama kutinga. Chinebe bwanu. Nayo likambo. Siboli ni muntu nani. Likambo na moto. Watu ni mwasolo wetu. Atindi angelo na ye. Wandami. Abatelinga. Pawa sobatela Nzambi weba. Soki okolinga batanga nzambe na yo. Ita babantu bamona mujiba kwa asphyxie. Ndima. Bato bamona ndenge bakofina yo. Bambani wakulu moyo. Balobia takati motema. Bambani wakulu moyo. Tango balobia kati motema. Ukaufuya kena moyo kuseka. Okomi kopema peme zo kata. Babala minute ni kukaji kushika. Batangi minute elinge si. Bamono banga ji reprend. Bamoni obandi kozongela. Une minute.
minute moko 10 minutes minute zone un jour mokolo mobimba mbatangela polo bambene batalaka polo balobi moto un criminel moto aza mobomi je muntu mokufanda kuri fulo amayi moto akokobika na liwa ya mai nyokumusuma nyoka eswi ye ndenge nini mungambila yebisela ngai ye nebe bingwa tabilondanga na soki ekangaka ngai elandani nzambe mumanyi nzambe ayebi mwambele na loba na ye bongo ukaunyema okomi kokima bokosela bandi make mpona koyebisa bakambi kana mwambila apa ntango na koyebisa malaba mwambila lobi nalobi yalo ntokumwambila lelo kana nalobi polo sinyeye polo ye ufanda kulo amayi abiki na liwa ya mai nyokumu kwata kucha nyoka ekangi ye na lobako bato bambene bato balobi nyoko jumu musuma ye mpona nyoko eswi ye ni mashikaji ko kwa na malili oyo ezali kwenda kwa jiko mpona ye esili polo ndo nyushano chanza polo aningisi lobako nyoko matamu mu nyoka ekweyi na moto mwabeo na esika oyo mujulu wa nyuma moto molimo kujikoko ezali jikenga jeba jonso pasi na yo nyonso kujinyungusha oningisa mata makadilwa ekweya na moto kajilulengo kasi ngenge kabuli bwana bufiwe ebingaki ekota kado nalo esabwalu ekosala likambo babanga jibale minute mwaba babandi kotanga minute babale minute to batangi minute nyabambira nto bayebisani te eki muntu to oyo aza moto te ewunzambi oyo aza nzambe a speak nyoka wa speak nyoka ya speak usuma muntu eswa moto wenze 30 minutes asala minute tukumisa te ewunzambi oyo aza nzambe ndinke bane nakoluke mwabudu mwene kutemusha mwa benezer na esika mondimi ebenezera azali benza témoignage batatola bamba nokusa balobe te wa maana tuna mko mpona ana makambo oyo ekanga wa yenda malu mpona makambo na tubonye nokuse toyebaki te nasala utendele akokala kosambela kanina kele ni moyo to ata kozala fikala ni moyo aza na bama nzambi diko nzambe azali fikala uchenda nzambi diko nzambe azali wala mutuba mwenza mene mene ete ndenge tosali yo mwamba mene mene ndenge tolobeli yo usakila ndenge totindiki kile nokuse na lendo oyebaki akopengwa ujule ntuka bwachi okopengwa mpona nini nzambi kile mkwenzele bwalu to nzambe asaleli yo likambo te uji mkwenzele bwalu oyo asaleli yo likambo muntu buwe aza moto lokola mwana bubi buju wenza kasi tala mabozo osali ujumbusha bubi bwa muntu olongoli mabe ya moto utekala mutu banza otie likolo na nzambe l'objectif etingia de la fête de prémisse ya feti ya mbuma liboso comme référence lokola likambo ya kotanga Lévitique 23 levitike moko akoma tuku mibale na misato 9 à 14 libwa tino zomi na mine Lévitique 23 levitike moko akoma tuku mibale na misato 9 à 14 molongo ya libwa tino ya zomi na mine livre des nombres mokanda ya mituya 28 moka akoma tuku mibale na mwambi 26 à 31 molongo motuku mibale na motoba tino tuku misato na moko livre des nombres mokanda ya mituya 28 moka akoma tuku mibale na mwambi 26 à 31 molongo motuku mibale na motoba tino tuku misato na moko 1 Corinthiens bakolinto ya yambo chapitre 15 moka akoma zomi na mitano le 20e verset molongo ya tuku mibale 1 Corinthiens bakolinto ya yambo 15e chapitre moka akoma zomi na mitano 20e verset molongo motuku mibale J'aimerais que Patrick nous lise celui de Chuluba, Lévitique 23, 9 à 14. nalingi patrik na chiluba batangela biso levitike 23, tuku mibale na misato 9 à 14. molongo mwa libwa tino zomi na mine Nous allons voir pourquoi il y a eu fête des prémices. mpe tokoloba mpo na nini feti ya mbuma liboso esalamaka Nous lisons le livre de Lévitique, chapitre 23, le verset 9 jusqu'au 14e. Je lis ainsi au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle aux enfants d'Israël et tu leur diras, quand vous serez entrés dans le pays que je vous donne, Alors, quand vous serez entrés dans le pays que je vous donne, et que vous y ferez la moisson, vous apporterez au sacrificateur une gerbe, prémisse de votre moisson. yes. Il agitera des côtés et d'autres la gerbe devant l'Éternel, afin qu'elle soit agréée. Ok. Le sacrificateur l'agitera des côtés et d'autres le lendemain du sabbat. Le jour où vous agiterez la gerbe, vous offrirez en holocauste à l'Éternel un agneau d'un an sans défaut. Ok. Vous y joindrez une offrande de 2 dixièmes de fleurs de farine pétrie à l'huile comme offrande consumée par le feu d'une agréable odeur à l'Éternel.
et vous ferez une libation d'un quart des hin des vins. Oui. Vous ne mangerez ni pain, ni épis rôtis ou broyés, jusqu'au jour même où vous apporterez l'offrande à votre Dieu. C'est une loi perpétuelle pour vos descendants dans tous les lieux où vous habiterez. Amen. Njemba la mukando wabenele witike nshapita wamukumya bijina muisatu kanungu kachitema kuyibiteketa nugudi kinayi njimba la nanku mujina jafu Yesu njimba la nanku bwalo bwatu bukaju kumayi male njimba la mujina jafu Yesu maweja mbije mukulu kwambila mosene ambile belinselelene pano abwela muditunga jinyi nuheshi kanu no mu byakuja nuyene byakuja byachanyi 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 byakumpala mpala. Okay, byachisungu. Oh. Tuya. Nuyene byakuja byachanyi binuji nunowa kuti mwakuiji mwakuja binyukule kumpala kwa mawesha mbije mukulu bwaye yanwanyishe abinyukule jituku jijilonda jituku jachishila kabiri jituku jinuji nunyukula mulambo ewu noshela maweshe mwana wa mukoko wachide muchumwa kainekele mahamu abato mulambo wa byakuja byaritu kwajo wikala kilo isambo yabukula bulenga busamba kashe ni manye ke byakuja byajihembu bishema kane bidi mwakoshela maweshe mbije mukulu kabiri mulambo wa byakuna wikala litra umwe ne chituha wamvinyo jitukweji kaji janshu kufika kabiji kanu ibanshu kufila mulambo wamvije mukulu kuni mamfile mulambo wamvije mukulu wenu kanu ena mwakuja mampa nashe miehu shiriba kangela kwa kunashi nashi mampa chiribu boshelako mwaba wonso unukala basombele mukenje ushala mungachi mwenu ni mungachi mwandeli angani yenu kashini kashiji mukanda washika. Lokola super aboyi koyemba lela patomba kushikisha yambo tosidisa jindomba seben na kosenga seben meme ni ye ngana ye alela. Merci beaucoup matondo mingi kemesha izan boka mwananga inzan kemesha izan boka mwananga inzan. Voilà l'instruction que Dieu avait donnée à Moïse pour vous montrer que la fête des prémices, ce n'était pas au désert. Quand vous possédez le pays que je vous ai donné, Nzambe alakio kisasa okomi na kisasa osio yana biloko ya liboso ya kisasa na lobi ya mbujuma ite ya kisasa ozalaki koteka libanda okomi kati na boutique okomi na magasin osio pese biloko ya liboso ndenge nini okoloba kaka nzambe kutu nini oyo ozoloba mibeko oyo nzambe alobi oyo tosi yango te wana nzambe nini. Dieu voulait créer nzambe alingaki kokela entre lui et les enfants d'Israël kati na ye na bana Isalaele nsombelu evangeli mwinenka ya malamu ya Baisraele na ye nzambe na bango nsombelu evangeli wa muchima ya motema wa muchi papa ya kopesa muji Moïse ambila faraoni ndenge Mose alobi na Farao ete wetu nzambe wa mila nzambe na biso azanza na makwaya tango tokoke ushala ni bintu otikali na bila mulambula chi tokobonzela ye loko nini. haukada Mungu voisin de kubenesha soki oyoki nga nzambe apambola yo
Objectif de la fête de prémisse. Na ebandeli ya fete ya mbuma liboso. Objectif. Etingia ya fete ya mbuma liboso. C'est de nous rappeler que Eza ya kokanisisa biso ete Christ est la promesse Kristo aza mbuma liboso de ceux qui sont ressuscités. ya bayeba sekwa. Witaba yabani wewe. Yo ndima pe yo Na shwe mufu. atokufi. Kwa kubola to. Okopola te. Ya kushikijilo. Mokolo suka. No big. Okosekwa. Anatandaji bega ya kushikijilo. Na kozela kosekwa Mitibu ya bayabiazi. misala na Sante we. sante na Ibaka je. ibala na Makuta ye. mbango na Na shabashi mkudi mtu wa chana. Ata babo mina Tekemena motaka. nukuse. Likia. Ibika ja Yesu. Kosekwa na Yesu. Litubisha kabiji. Kosekwa Kemba isa. kantu kozo. Eloko na yo Kama bashik. oyo bakundaki. Nani? Nani? Ujibanyanga jibaka. Oyo babotola libala. Nani? Banyanga kulela. Babotola kobota. Nani? Banyanga makuta. Babotola mba. Nani? Ujure kelete. Oyo azoyo kama. Bani chana machenji mweze to. Alobi na yebi eloko. Malot mankwata. Pona makambo. Ngaite ita banokuse. Ndima boyete. Pikana Yesu mwana buta abantu bakabika. Soki Yesu aza mwana liboso ya bato. Sadi wakabisha Yesu. Ulika mjini makanda lelo. Mwepana zen. Wakubisha jibaka jeba. Kubisha mulana kuweba. Kusanyisha bana beba. Kumbushe. Kolongola. Jibwa. Libanga. Jigite kumpana kwa nukute. Obachie liboso ya kobota na yo. Chikash. Labaka. Cette fête Fete oyo. met les croyants en confiance Ekopesa confiance na bandimi. pour la rédemption Pona lisekwa. et la victoire. Pe longa. Belela makasi. Je suis victorieux. Naza molongi. Nanolobi makasi te. Je suis victorieux. Naza molongi. Pourquoi Dieu tient beaucoup aux prémices? Pona nini nzamba akoloba mingi pona mbuma liboso. Pourquoi Israël va perdre devant Aïe? Pona nini Israela bungisaka bitumba liboso ya ai. Walu wakambila mo Josué ni. Po talobaka na Yoshua. Ano bwele mu Jericho. Tango bokokota na Yeriko. Bia chani biosu binu ape. Biloko nyonso liboso bokozwa. Olo. Pourpre. Bitu biosu ape. Nubila ambulanza. Bonzela nzambe. Haja kanu bwele ye ya. Tango akana ye akoti. Wenda pawa kumpana. Litambe na ya liboso. Ambula mesu. Atombola misina Acha pourpre. elamba ya motane. Abula munda. Afongola la kati. Lengodo. Tala liboke ya olo. Utangile kukutu. Atali epai moto te. Utangile kutu. Atali epai moto te. Ufunga. Akangisi. Ujik. Akundi. Mumanya nuvaka yenda. Akanisi ete azalaki ya moko. Penda nzambi mumu. Nzoka nzamba zomona ye. Kemesha nzambi. Boka mwana ngayinza. Kemesha nzambi. Boka mwana ngayinza. Mungu shila. Ningisela ngaye. Mwambile ni. Loba na ye. Nzambi mukumona. Nzamba zomona yo. Ni muju benga. Na ndengo zobo. Nzambi mukumona. Nzamba zomona Ni yo. muju tege mutu mukola. Na ndengo zo chamote Nzambi mukumona. Nzamba zomona. Ni muju wiba. Na ndengo zo Nzambi mukumona. Nzamba zomona. Écoutez-moi bien. Yo kanga mala. Nzambi kenu nywa kaka na jitu kwa jito. Nzamba ipesa kaka na etumbo mokolo wana te. Nzambi kenu jiflake na jitu kwa jito. Nzamba beta kaka na mokolo wana te. Nzambi kenu jula mu prophète. Nzamba telemisi mo Kwa sakoni. kweli jini. Kwa bele. Muntu mwiba nzambi to. Moto ayibi nzamba. Je reste tranquille. Nzamba tikali kimia. Mushala muimana. Azotala. Tunu ambile ni bana banzambi. Nalobaka na bino bana na nzambe. Wata kujinzambi bikola. Kangama na nzambe makasi. Kwa nani bwachi nzambi mukubikila. Oyebi te pona nini nzamba benga yo. Panyi mabe baba. Sima na yo. Paji mulongo wa bantu. Eza molongo ya bantu. Nzambi muteka. Oyo nzamba chie. Wakakesa kaya juheta. Ate mokyozo. Bantu boswa. Bato nyonso wa. Bafeta jakalenge. Bapambola. Paji muna muju wanzi bibi. Asitala ndeko zote. Mutongo kela nzambi. Mutongo kela nzambi. Bantu boswa. Ate bato nyonso. Bashala bake. Batikala konyokwama. Akan était tranquille. Akana azalaki kimia. Na bombi bor. Njumusoko ka bor. Bor wanyeo. Bor na ngai oyo. Panga fana bor yo. Tango na koteka bor oyo. Bor. Bor Jitu kwa ji. papa. Bantu babazuka. Mokolo wana bato bakosutuka. Bor wany. Bor oyo. Ane manga yanyi. Kaka nga moko. Kulibani mabunji muzika bor. Nayebi esika na kunda bor. Hanga stola bor. Tango na kobimisa bor. Bor. Bor oyo ko. Bor. Bor ko papa. Bor usinye ulele lufu. Bor yeyo ekobota liwa. Usoko ka bor. Obombi bor. Kabiji mwana wa nzambi. Nzoka mwana na nzambe. Mutendeleje. Mondimi. Usoko ka bor. Obombi bor. O bor. Bor na ngai oyo. Bor memo patula. Bor soki na bimisi. C'est des millions qui vont tomber. C'est des millions qui vont tomber. Million nde kokwela maboko nanga. Bor mweba. Bor na yo.
bor wana ya yo chikash na baka nzambe julekela nzamba tiki Josué tuma bantu konfiti Yoshua tindi bato na bitumba bayahwana bakeyi basempela bameka basempela kabejana bameki lisusu 30 balala tuku misato bakufi bantu na etwafu bato balobi tokufi batunga hwana bakimi mbilukai wana kokima ndenge nini neno anyemi bino bokimi 30 nyewafu tuku misato bango bakufi écoutez-moi bien yokanga malamu hajulumu lufete Josué tango sango ekomi na mato ya Yoshua Josué ya munzu bwa nzambe jwe la vache Yoshua akenda ndako na nzamba mibwaki na se mais wetu akompa kujela kwa vache okanisi oza moto aliboso akomibwaka na se to te Josué swaka 7 bilu Yoshua mpe apotaka mbanga nzambe nzambe konva bena mpela sheta tango bafilistia bakoyo Israeli la wafu o Israeli kipeza chini bakoloba nini ngina jaba yibishe kombo na yeza ndenge nini nzambe njanu nzambe nzambe alobi naza kaka nzambe na shene no bafu ata bokufi njanu nzambe naza kaka na nzambe shene bigala ni mo ata bozana njanu bama nzambe naza kaka chingi mema ndengai chupaka bijinenu nazala lisusu na bino te Josué ne kambushi wa Yoshua alobi ya solo Yene. alobi yo bayanga ye bokendeki bino moko tuenze bishi tosala nini bikila rassemblement bengisa bato nyonso bantu babanga jufita bato babanda koleka liboso na yo kuchisamba ekolo na ekolo les Rubénites bana ya Ruben les Siméonites bana ya Simeon bon les filles kavo mumbusha po ete Levi basi balongolaka ye les Judas bana ya les Juda Juifs bana bayuda bafita baba bango mpe baleka chisamba chafungu na baprofeta muna ekolo oyo basakoli bakolakisa mosapi chibanga kupita kufami ebanda koleka libota moko na moko fami wafungu na bomuni libota bakolakisa babanga mosapi jipita kumuntu babanda koleka moto moko na muntu wale jo bomuni moto bakolakisa neno kaina macha kwenza neno bino moko boluka eloko kosala na ye Josué weza rassemblement Yoshua asangisi bato babanga jipita babandi koleka be Rubénite bafita bana ya Ruben baleki bene Simeon bato ya bafita Simeon baleki turu wa bena yuda ne bafita bayuda balingi koleka ba profeta ni mana ko basakoli batelemi badabadaba chisamba chimwa kutombokela nzambi ekolo oyo kokotomboka liboso na cha nzambe yuda ya bayuda eyowa iyo anoto china kaka oyo banga mutu mwana mwana nzambi oyo omonaka lokola mondi kwikela nyoka akokozala nyoka bwana yuda mbwenda kwamba ni po ete yuda elingi koloba louange masanjoli adoration kogumbameli ou fleur to fololo kukote négatif wa yuda koloba na ndenge mabe na bamba mbeno kuse bazoloba c'est le serpent eza nyoka bwana serpent po ete nyoka utusova mobilo evandaka na bafololo mwa budu louange mukoli esika masanjoli eza makasi adoration mukoli na kogumbamela makasi yika na mutalama kebaka we mwenda chanta chana soki otie loboko pam ujo kusuma bakoswa yo mashibi hwele makila etango omuchilo mwemu o na fololo oyo mujinyoka nyoka eza bena yizelela baisalaele kama papa nyonokuse bayebaka te Uyuda na bayuda ndimo kana jitomboka to ekokozala na botomboki kama papa nyonokuse bayebaki te Uyuda na bayuda kibu jumalera mafumina to nde mawa na bango euti muna muka junyema kan tala ntango komi bantu okima te bakutekebena bato batieli oyo elikia bajiba jula mwaji kujinzambi akolele zambi wadwe zambi wadwe baba wali batekele mo yawo okayo moto Kutombokela nzambe. otomboki liboso na nzambe unchevela wana chepela peshe mwanenda mwanenda merci babanga jibitabu babandi koleka famille wa kumpala libota liboso Wi- hamwisa tu. ya misa Wakan. o ya akan ni mama vwe atele quand nous filme encore ntango tozalaka nano avec le ministère des Cieux de l'Éternel na lotomo ya yawe alobi boye tatu mutombo chivuka bali bantu bachina nzambe bikola menemena tata mutombo azalaka koluka ete bato babanga nzambe makasi à koleka tel point que na lolenge te we muna fwanka yo soki okomela na likaya shamuta ndani muka jeba atoswani na mwasi na yo yo kubwele buchibi ekito okokaki kokota na ekuku oyo te ujana ubwela okokota kaka prophète toujours mosakoli atelemi kako bino tubele bya na bade batukuma mama yato ezalaka oyo bozoloba bakobamba biso we mwenze bilela soki osaka tukwambula bakotoka tukuteka fasi babandi ko prophète
chini eloko nini moko mamuka jumala abeti mwasi na elobi papa papa uva mon pote là asakanaki nanga pambe ale panka mwana bantu bakule na banku machintu mumuto tango nakomi komona bato bakoloba bambinga mbata na moto yeseka nazoseka sangana mamu mwese bile lokwenda kumbelo masangisha okuta mwasi asali maseki na ndako na ye yema ba yanga profete bala bakotanga kumabo kumulongo basakoli baye basimbani na maboko molongo bamunyunguluka bazingi ye ano ye munyema kaka soki akimi kay munyema to soki akimi te macha ja muku matoyi ekokangama ye polo bibienze chinji po ete ekopesa kanda ibisama kumuya bimona ekosala mpasi na motema komona mukenge diwarusa kumpana kwa moto nsambi akoluka mawa liboso ufana kuna yeni nsambi Abandi kosakana na utombokela nsambi ufana mwakwenza chizanga mumwambi oyo nzambe akula chakula alobi bilobaloba penda mumanya nzoka ye kudushumani nsambi Sika uti na chibo wa moito moyo dinawe wa mwasadwa nsambi bakutadi nawa mwasadwa nsambi nsambi ulomba bakutawo upenga baduke shimisha mwana chakula kwa abandi bilobaloba ça fait mal au cœur ekosala mpasi na motema bakwatakana bakangi akana Josué ki mwana chukwamba ni bwaluto yoshua nano olobaka likambo te mwana anyelo ako mwana na ngai yaka wakwenza bwaluka ikujinzambi osali likambo nini liboso ya nzambe na yo akulanka yeba loba yo moko nzambi abukole bonso nzambe yango ya nyonso kufuela lusa alimbisa yo ekala wajakalenya ozala mopambola usomba mwekeleja talala ovanda kimia na lingomba yene tatu alobi papa fuela mwana balusa limbisa mwana na yo lusa njifolo asinyi tatu mawa nakoyokela yo mpo na nini mwana tatu tukujitoka bwele mulumbu papa mokolo tokotaka nefelo ngaka mwana purpre namonaka elamba ya motane ngaka mwana wor namonaka olo nakasoko katatu nabombaka yango papa bijifenyi tatu eza wapi mwana bijumaba mulengele eza na esika malamu papa tuma bantu bangata tinda bato bazwa tulongolo ni nzambi tobongisa na nzambe tumane shijimo wakwenza toluka eloko kosala bantu baya bato bakei moyi Josué ambulani wor kubyanza yoshua asimbi kaka olo na maboko ni purpre na elamba ya motane wele ji abeleli monto ni muntu ambula jibwa moko na moko azwa libanga ujumuchifesha benize lenye oyo abomisi baisalaele yeyo akana kata tuwanye akana alobi papa nanga baje bafu abukim bantu baye bakufi wana bato te pachijaka na wakula bango hwa akana azoloba ni mukaji na mwasi ni bana na bani paka mabanga poko bo ashala muku na mwaba etikali ngombe esika wana byuju mwenza oyo osali adumunda mwebamba kaka kati na yo ujumu bimani oyebi yango ni mukaji bantu bakenga na ndenge bato bakomi wewa yo ujumu mai oyebi hajima bigile ni pantasa mwabeu ntango bakobenga tubelau kwena ni uloto tozoya te ni mujibandu belambilamu na ndenge bakangi mumva moyo bamundawo mushala jibu ekomi libanga bantu abakenga bato oyo bazonyokwama bantu abakenga bato wana bazonyokwama hamuzabi batenge mushi mweba nzoka nzambe atie bango na se na yo kubanjisha atomboli yo wowe mu parapluie ete yo okoma lokola parapluie wachenza chisheba chipi mpo na ezaleli no mabe l'irresponsabilité oyebi mikumba te webanka yebi ya yo moko bantu abakenga bwachi bato bakonyokwama mpo na nini mutatu mka bungambila mwabewuni ezalaki na tata moko koloba na ngai à quoi bon de mettre au monde ntina nini ya kobota hanji wona babalele bana soki nakomona baye baboti kayulobesha bana kala sa akotangisa bana bachimba bana kana wana afelo bana bunikala chimba chima lobi ya bana wana ekozala nini tu peux avoir raison nalobi oza na ntina na koloba tu peux avoir raison oko kozala na ntina koloba haju kwa kolona nkuto kasi koloba bongo te une défaillance wana eza kozanga wa koyeba muntu awo ya moto au wana 21e siècle na mikolo oyo haju lela bana soki oboti kuyeba lo shakala sa ozotangisa bango ujengani wewe oza nani yo dis-moi yebisanga soyons honnêtes tozala femme na shtambi weza miracle ata azosala bikama na chantambi weza miracle ata nzambe bana azosala kimbalon kala sa bano au batangi 21e siècle na mikolo oyo tu prépares une bombe non ozobongisa bombe te uloka bitusha masha mwabehu oyebi awo ozobina yesu wetu awe yesu yambi utuma bitu zela bana bombila oyebi ozosalela bana wana eloko nini wakumpala mwana liboso kimulonga ayekola te Mwibi. ya mibali Kimulonga. ayekola te Mwisa. ya misatu Kimulonga. ayekola te Mwina. ya mini Kimulonga. ayekola te lama nasebi nabo bomba te ata baoyo wana wokumbasha mukwa obakisi mosusu aloloy bakisa
ajoutez à votre foi bakisa na kondima na yo vertu. bosali makambo malamu. Après vertu, sima makambo malamu connaissance. boyebi Connaissance, na boyebi tempérance. kozala motema molai. Tempérance, motema molai. patience. Oh, motema molai. Patience, motema molai. piété. bopeto Piété, kopetolama wa munyuma, ya molimo wa momobichi. na oya nzoto. Faites de prémices, Dieu qui dit mal ou bon. feti ya mbuma liboso eza na makambo ebeli. Ujulomba piété wa nyuma ni wa momobichi. ekosenga bopeto ya molimo mpe ya nzoto. Pajibanda kuse. bazoloba boye te Hano bwele momusoko. ntango bokokota na mboka. Récolte ko balu noenzi. kobuka biloko ya liboso bokobuka. Numweza pachacha. bosala yango tongotongo. Nunyama na bilubilu. bokima nango mbangu Ni kujiba kuichi. tino epai ya banganga Baba nzambe kuiji benze shin. po ete banganga nzambe basalela Babi agité. bapepa yango Babi nyungusha. baningisa Babi leja bantu. balakisa bato Babi leja ninza. balakisi na nzambe. Kemesha ninza. bokamwa na ngai nzambe. Kemesha ninza. bokamwa na ngai nzambe. Ah, kemesha ninza. bokamwa na ngai nzambe. Je vais vous introduire maintenant à l'intercession. nakokotisa bino sikoyo na mabonde. Écoutez-moi bien maintenant. yokanga malamu sikoyo. Chikashis. loboko Chikashis. loboko Nunganda munayi. oyo nolanga Bamamu. bamama Bakaje kulukita. baye bakendeki lili Bakaje bakayi. bakendeki tango nini yo Bakaje bakayi apa? bakendeki na ngonga nini Ils étaient partis faire quoi? bakendeki kosala nini. C'est pour cueillir ezalaki mpo na kobuka le premier-né. kobuka mwana liboso mpo na kokende Comment présenter? kokende kolakisa Oh! zoka Yeye mwana le premier-né. ye mwana liboso Ukaba le souverain sacrificateur. akomaki nganga nzambe Tatwende. tata na ye Waka mobisha kulufu. oyo asekwisa ye na Kiwaka mwambula. ndazwaka Baka ye jimunyungusha. abandi koningisa Kumunyesha kubama. alakisi na bamama Kumunyungusha kabidi. Alingisi liso. Tukamunyesha Pierre. Ake kolakisa Kumunyungusha kabidi. Tukamunyesha bayuben. kolakisa Partout où Jésus tournait ce moment-là, c'était son père. ezalaki Il a tata agité. Oyaza kopepa ye. Kote bato nyonso. Bamona. Baba mokusela. Aloba. Kufa mufuawu. Oya kufa. Wabiki. Asekwi. Na sabatu mulambaji. Ate batoboli. Mubika. Asekwi. Bena nukuna benda. Anguna. Mafishi babudu. Ayokiso. L'importance d'agiter les gerbes. motuya ya kopepa matiti Wakwambila bantu ni. eza koloba na Mateti bubuku nayi. mbuma nalonaki Kimi foto. ekufi te Yatoloko. Eboti. Ini moyi. Eza na bama. Nyoyeye. Yango yo. Kukola bwanzami. nguya na C'est nzambe ça l'importance. yango nde motuya Que les gerbes Ete mbu- soient agitées. pepa yango Yes, ouais. Yeswe Et maintenant, mpe sikoyo quand on agite, ntango bazopepa ça fait mal, non? ekosala pasi te Mon badge, na panzi on t'agite. na panzi ekosala pasi Il faut bien que tu sois agité. esengeli yo bakoka kopepa yo Voilà, pour que les blés soient agréés, po ete ble bakoka kondima yango il a fallu que les blés soient agités. esengeli ble bakoka kopepa yango yo olingi okoboye ete baningisa yo te Ah, c'est obligatoire. soki eza motindo Les gerbes doivent être agitées. matiti esengeli bapepa yango Mwambulano Yesu wende. omemi kaka amema kaka yesu na ye Kwele mulu. atomboli Juru tangila. lola tala Nye wabiki. ye yo asekwi Bama mwe. bamame Kaba tuba keba muntu juni mwe mbantu ba photo. balukaka moto abamoi kati na bawei te Marie nyaulwa. malia ye wana ye Utangile Yesu. atali yesu Ujuma mnumukale. alobi mokonzi Weki mwene bujume bwana. yo ndokolo elanga oyo Yine bwachi. alobi mpo na nini Njumulu kukeba. naye koluka Muntu bashika mwana. moto oyo bakundaki awo Wayu kwevi. ake wapi yo Kale mwe mwene bujumi. yo soki oza kolo bilanga Tulesha mwa bujumu mwimansha. lakisa biso esika babwaki ye Tuyenende. tokende na ye Marie wakulafu. ntango mali azolo Yesu mumanya Yesu. yesu ayebi ye Ujikisha. asilisi Yesu mubikile ni. yesu abengi ye Marie. malia Kutanira. atali yeko Ye. yeko Kutuka. puri Yamba. Yani to. Chichena. naza Uno akakuna. oyo bolona Ewu mupya mupya. naza ya sika Muji mutoloka. oyo abotami Kwambila se. akoloba na ye Pikalo di pase we. okibombo ya kala Bana ya nenda. Asakari. Kiudu banga mpingeo. ezobanga Mwenda buloshi. ndoki Kakumulenga to. Kosimba te. Mwenda kuna weba. Tolongoda. Kakumulenga Kosimba to. te. Nashamuka shera. Mwasi. Kakumunyanga to. Kosimba te. Nashamwenda bwana. Nganga. Kakumunyanga to. Kosimba te. Yesu we. Yeswe
tu sois agité. ndima ete bapepa yo Accepte que tu sois agité. ndima bapepa yo Ambula. amema Ambula. amema Nungusha. apepa aloba o Écoutez-moi bien. yokanga malamu Si vous allez lire Jean 4:35. soki bokotanga yohane mokakoma mine molongo matuku misato na mitano soki bokotanga yohane mokakoma mine molongo matuku misato na mitano Ok. Yesu yesu alobi ete ouvrez les yeux. bofongola miso Regardez la moisson. botala kobuka Les gerbes déjà blanches. matiti esi ekomi Ebeneze. ebeneze Ouvrez les yeux. fongola miso Ouvrez les yeux. fongola miso La moisson est déjà là. kobuka esi La ekomi moisson est déjà là. buka esi ekomi La moisson est déjà là. Ouvrez les yeux. fongola miso C'est le moment de cueillir. ekomi ntango ya kobuka C'est le moment de cueillir. ekomi ntango ya Pour kobuka présenter mpona kolakisa devant les souverains sacrificateurs. liboso ya banganga nzambe Mponduka mubwaba. miye esi ekoli Plebuka mubwaba. esi eteli Bayidi. bayekoli Tangilai. otala Écoutez-moi bien. yokanga malamu Toi et moi, yo na ngai pourquoi nous avons la faveur? mpona nini toza na ngolu Parce que notre faveur po ete ngolu na biso consiste que eza ete nous nous sommes appelés biso tobiangami pas pour cultiver, mpona kokata mais bilanga pour moissonner. kasi mpona kobuka Yes. C'est ça le mystère. nde libongo Wewe ni mema. yo na ngai Ce n'est plus le temps de cultiver. ezali ntango ya kokata bilanga La moisson est déjà là. kobuka esi ekoki Est-ce que tu es prêt ce soir? yo obelemi na pokoi Pourquoi? mpona nini Avant de moissonner pour soi, yambo ya kobuka mpona yo moko il a fallu cueillir. esengelaki kobuka Kuyakalesha ba sacrificateur. kokende kolakisa banganga nzambe Budi bweba. mabe na yo Kwenda munanga kulesha ba sacrificateur. olingaka kolakisa banganga nzambe Budi te bweba. mabe na yo Kansokoma sokoma. kobombabombama Budi bweba. mabe na yo Moyimubi. motema mabe Budi bweba. mabe na yo Chuminina. kokauka Budi bweba. mabe na yo Maboko makaka. maboko beton Hanga likabaleja. ntango nakolakisa Libambani. bakoloba Ya washibuli muke. yo wana obuki mobeko Kako mukeji mwele ni. ezalaki na mobeko batya tete Muntu apana bichalo bayijito. moto ate biloko azanga kolakisa bayekoli Padi Anania ni Safir. ntango ananeya na zafira Bamwana petit moko boye. bamoni mwana moko boye Ufade buje ni bwenda. ateki elanga na ye Uluni bintu byonso bayeba ali. biloko nyonso Utengoma kasa Yesu. asie na makolo Babambira na mokajende. bayebisani na mozina Ipeti wenza. oyo mwana oyo asali Anote toi. kaka biso Kaba tubenza bali bwa meso abantu. basalaka likambo mpo na miso ya bato te Na shumeso nzambi. ata na miso na nzambe Kwenju bwa meso abantu. kosala mpo na miso ya bato te Bwa dudu chimba kana. po ete okoya kobeba Nyombo wa chini. oyebi mpo na nini Muntu ye mwanza ni conviction. moto soki azali Na asukisa shido binenga. akumeli Muitabani. andimi ete Nzambi jumweze lawo. nzambe oyo nasale Mumanya. ayebi Na nganda mwa. akoyanoli Kajuju bwa meso abantu. kasi oyo akosala mpo na miso ya bato Udu chimba kana. okobeba na yo Udu bankwela sanso. okobanda Hemana mwenza mwabewu. Ongana sali. Hemana mufila Ongana mwabewu. kati. Uva mufila. opesaki Kwa meso abantu. Mpona miso ya bato. Uva mufila. Ni conviction wa kushe. nakosukisama na motema kopesa Chikash. loboko Bikola chikash. makasi loboko Yesu! yesu Fabike bani. ekoluka ye te Fabike bani. ekoluka ye te Fabike bani. ekoluka ye te Yesu comme prémisse. yesu lokola mbuma liboso Va nous présenter. balakisa ye Bambila to. bayebisana te Kashi dulu exister. utalo ezalisama Muntu ki mwanji kufu. moto nano akufa te Mutu tanungu. babeta ndenge wana Après 3 jours. nsima mikolo misato Mobika. moto asekwa Mbwena kwamba ni. elingi koloba Wakanga luchi. afongoli ekuke Muntu mukwata illégalement. moto oyo bakanga na ntina te Muntu ju bakengesha illégalement. moto oyo bakonyokola na ntina te Muntu ju banyenga bitu moto oyo illégalement. babotola biloko na ntina te Tabaka bajino kuse. tokondima ete Après 3 jours. nsima ya mikolo Na misato shabalo shibita. ata bandoki Na shababe. ata baboyi Bena manga bita ba. Bakisi- Na shababe. Ata baboyi. Wakabika Yesu. Yenge Yesu. Automatiquement. Yeye penda. Yepe. Ujubika. akosekwa Kanga na bino kuse. yango nalobi na bino Museturu wampinjewu. na setu turi ya mbala oyo Que chacun puisse avoir un visé. moko na moko azala na eloko azoluka Bwana nzambi bwamba no po kuse. ete nzambe alobi Na kumbashila muntu yose. akokokisela moto nyonso Chijijishinga je. oyo eza posa na ye Chikash. loboko Chikash. loboko Ela Yesu haleluya. pesa yesu aleluya Yesu! yesu Oh! nzoka Oh! olo La résurrection, lisekwa c'est ça. yango wana La vérité centrale bosolo ya katikati de l'évangile. ya sango malamu Habani bato
Pierre kuyisha tango bapetelo babandaka koteya Nouveau Testament ka vokuto kondima na ya sika ezalaka te sikana bimuja ni mwabe nayebisaki bino mokolo moyenga Ancien Testament kondima na kala tout na Pierre ata petelo pakaka ngolo yimukana tango fongolaka monoko jisoje ndio kumpala liteya na ya liboso c'était l'Ancien Testament ezalaki kondima na ya kala na Yesu ata ye Yesu pakabanga kuyisha tango bandaka c'était koteya l'Ancien Testament ezalaka kondima na kala abani Pierre kuyisha tango petelo abandaka Kimo kuna mada bunyu. alobaka makambo Wabambi ebele yano alobaka na bango Yesu no akamo Yesu obomonaka munka chimwena kati na bino waka kwa tabu oyo bakangaka kututa babetaka kushipai baboma pani mama tuko asasi sima mikolo misatu zambi akamubi nzambe asekwisa kutulalo na kwa asilisi kwa wanzambi kwa molimo na nzambe akangi bato c'est-à-dire que elingi kolo évangile wa Yesu sango malamu na Yesu ukipata makanda ekozwa makasi kachinyi na nini kujibika ja Yesu na lisekwa na Yesu écoutez-moi maintenant yokanga sikoyo la Pâque pasika signifie elingi koloba la foi kondima le pain sans levain lipezanga vimbisa signifie elingi koloba l'évangile sango malamu et fête de prémisse mpe feta mbuma liboso signifie elingi la koloba résurrection kosekwa écoutez-moi bien yokanga malamu quand tu passes par la foi tango koleka na tu kondima vas consommer la parole de Dieu okolia liloba na nzambe comme l'évangile lokola et sango cet évangile sango tu somba mo Evangile. automatiquement Kwasa. muntu kava mufu munda mwema moto yakufaki kati na kunzambi bonzambe bukafu munda mweba oyo ekomi kati na automatiquement Kwasa. par l'évangile na nzela sango malamu il y a résurrection liseko ezali ce soir na poko oyo mon vie web na pamba oyo na yo résurrection yo koseko oyo akumbana ekokisama chivo chivo mon vie web oyo nini ekawukaki na pamba oyo na yo à cause de cette fête de prémisse mpo na fete oyo ya mbuma liboso à cause de la fête de prémisse mpo na fete ya mbuma liboso de la résurrection fete ya lisekwa ubusama oyo aza kobele vumujila opération oyo azali lipaso kwambila se Toloba na yo. isama jeb bokono na inda muchanga ata ya kindo isama jeb Bokono na yo. ni normal ata elongo chamba cha nzambi boko na nzambe kinchipi to Amo kusete. wachikulenga basimba yo Omuntu vipi. mpo bikisama chikash loboko nous devons être voués à l'éternel esengeli to mipesa na yawe esengeli to mipesa na yawe banche biko le fidèle esengeli to mipesa na yawe Yeswe yeswe la résurrection lisekwa écoutez-moi bien yokanga malamu comme je l'ai dit lokola nazoloba c'est ça la Yango wa. vérité centrale de l'évangile yango wana nde bosolo oyo ezali katikati ya sango malamu virgule okati la résurrection lisekwa consacre ekopesa la défaite la défaite okwei de ton ennemi ya monguna na yo dans la fête de prémisse na fete ya mbuma liboso l'élévation de la résurrection botombolami na lisekwa et la défaite mpe kokweya de ton ennemi ya monguna na yo qui malaba to lobi te mujisangishe na liyangani oyo mwe lukuna weba monguna na yo atonkoka akweya pikala chingi sama soki eza bokono gitonkoka ekweya pikala chimbi shoto soki eza masumu gitonkoka ekweya pikala chimbantu soki eza bato bimana kumpala kwe batelemi liboso benga mwana bwe Akoboya liboso. akwela meshi mabi Akokanisa. ali mujisangishe Aliyanganyo. mujisangishe Aliyanganyo. mujisangishe Aliyanganyo. banza bishe basala bonio la résurrection consacre la défaite de ton ennemi lisekwa ekolakisa pokweya banguna na yo jitu kwaji mokolo wana jitu kwaji mokolo wana basala babambilanga nani basoda bayebisani mbato beshe makuta bapesi biso mbongo watwamba ni po tolobe te kimubika asekwi te mon capitaine azolo bana yote par mon capitaine tye na nkwamba we woto toi moto zaki na lita zalaka pe capitaine moto zaki na lita moto vujitu kwa commandement moto oyo azalaka kopesa mitindo mokolo wana na lilita uvuenda capitaine azalaka mpe kapiteni moto capitaine moko wabo kapiteni mosusu wa mobele suli wa bena ba philistine ya basulia ya tiba bafilisti jan vita jaji mokolo ya bitumu uju wambele mo prophète ni alobi na mosakoli we uju okole mala bufu yo okoloba makambo ya maseki anunzambi mukango na majiji kaka nzambe soki afongoli maninisi mo prophète mwambele ni mosakoli alobi na ye eyo iyo kumweje na nyimpata lokolo obeti tembe liboso na nga mesweba miso na yo nenze bishafa ekomono kaje mukana mweba ekolia te dibako abantu lelo eza na bato mosusu lelo bapela mulauna balakela bango mabebo baba mona bakomona dibako abasanga ndenge basusu bazosepela babumvwa bakoyoka masanka bakwa mapamboli ya basusu mukana mwa kasi monoko na mula bango makana ekangami lelo lelo nzambe akufuela lusi nzambe alimbisa yo mwene lukuna weba monguna na yo
na lisekwa na Yesu akweya. Nous amorçons l'atterrissage. Tokomi kokita. Pour le message central Pona message oyo eza na kati ya makambo et la défaite de ton ennemi, pe kokoya monguna na yo. Colossiens chapitre 2, Bakolosi mokako mibale verset 25. mokako molongo matuku mibale na mitano. Je disais, Nazalaki koloba deuxième point de vue, etenya mibale ya ndenga komona la résurrection du Christ liseko ya Kristo implique automatiquement la résurrection du croyant. ekolakisa mbala moko lisekwa ya mokristo. Cela a deux volets. Oyo wana eza na makambo mibale. Number one, likambo liboso la résurrection lisekwa marche de pair ekotambola elongo avec une nouvelle nourriture. na bile ya sika. Voilà, vous battez le blé, Po ete tango bazali kobuka bile ya sika consommer. nde oyo bato babandi kolia bazali kotika oyo ya kala wana Automatiquement, na poasa kobanda lelo oyo na koluka ete consommation web kolia na yo a changé. ebongwana Consommer, obanda kolia Djansan. liloba na nzambe Consommer, obanda kolia miracle Djansan. likamo na nzambe. C'est ça, yango wana la nouvelle nourriture. kolia bile ya sika. Lévitique 23, Lévitique tuku mibale na misato 14. molongo ya zomi na mine. Deuxième volet eloko ya mibale de la résurrection, ya lisekwa c'est la moisson. eza kobuka. Deutéronome 16, Deutéronome mokako mwa zomi na motoba verset 9. molongo mwa libwa. Uteka moto mkubangele kulelo. otya na moto na yo uta lelo La résurrection lisekwa t'apporte ekomemela yo la nouvelle nourriture bile ya sika par la moisson. na nzela na kobuka. Chigash, loboko Chigash. nayoki te loboko Tout traversé, bokatisi nyonso Dieu a privé Israël nzambe apekisaka isalaele de l'orge kobanda na orge et du blé. mpe na ble Baba Januman. baza kolia kaka mana. Boachi, mpo na nini boafika bumpinje mu Jéricho. ntango bakokoma na yeliko Babanga kuja blé. babanda kolia ble Nouvelle nourriture. bile ya sika. Lekele bwanzambe akufuila lusa. tika ete nzambe alimbisa yo Bango kuja kubintu bimpa pinje. obanda kolia biloko ya kitoko sikoyo. Matuko abunyi. mikolo ebele Uvuja no bishano. ozalaki kolia kaka matongi Uja no bifendo. okolia kaka kofinga Uja byakula. okolia bilobaloba. Lekele matuko aha. tika mikolo oyo Nzambe akwele ko kumenji. nzambe akanisela yo Bango kuja ko. obanda kolia Anojijansa. kaka liloba na nzambe. Utata ko kubikola. omitungisa Ba makasi prophétie. pote profesi Peta kaba munda. ezo esika kati na yo Kuchina kwa nzambe. obanga nzambe Peta kaba munda. ezo esika kati na yo Yes, Yesu c'est pourquoi, yango wana comme c'était une fête lokola ezalaka feti de l'aube, ya tongotongo ba maman ba kaya de l'aube kusu bamama wana bakendeki tongotongo na lilita pour cueillir. mpo na kobuka Tu as honnêtement, tu as tout katangil. tokende kotala Zambi wan, nzambe na nga mobolani, apoli ujuni moyi. to aza na bamoi Effectivement, asiki bo, ya solo mpenza ntango bakomi kava mobola. apolaki te. Il était en blanc. ye azalaka mpenza pembe ya kolata pembe Tony Maria wa mufangi. tino malia ayebaka ye te Juambila Maria ni to alobi na malia te kondengi to. kosimbanga te Ujumu wa kondenga mpinje. oyo ako kosimbanga sikoyo Anujumu wa kunyongo. kaka oyo ako kopepa ngai Na shaweho. ata yo Chintu cha manyana. eloko ya mbindo Kachukula inkabi. esimba yo lisusu te. Maria mutangata la mali azotala kimia mwewani. eza yo Yene sime. alobi ezanga Hajiba kwenye Maria hapo. ntango bakosolola na mali Ujuji nini? alimwe Bomwa be. azalaki awo Bayigibi mana. bayekoli batelemi Umweneka. amimonisi Toma mwabao. toma aza esika wana Toma. toma
Oh maître wanyi. Oh molakisi nanga. Wewe siki muntu menemene. Yonde moto ya so. Sima mwamba wa change. Oyo lobaki Yeni kwanzi kuita bato. alobi kondima na note. Lwa wele munu mulubaji mwa. Yako chia mosapi na panzi yango. Tomanika. Toma lobi Uvo muvwani. oyoka kitango na loba. Hapo akulavo. Tango zake olo. Souvent kuna macha. Olobaki na matoi nanga. Fais de l'éternel Komisa Yahweh tes délices. bolamo ya yo. Il te donnera Akopesa yo. ce que ton cœur Oyo motema na yo. désire. Ezoluka. We mushala wanzambi. Soki okomi ya nzambe. Macheba nikala nyaba yonso. Matoi na yo kozala bisika nyonso. Mesweba nikala nyaba yonso. Miso na yo kozala bisika nyonso. Dieu sera votre avocat Nzamba kozala molobeli na yo. et votre défenseur. Pe molobeli oyo ya yo. Tomanika. Toma lobi Uvo muvwa. oyokaki Neyo watatu. iyo papa Fuila kulusi. limbisanga Yene to. alobi te. Toma. Toma Ajakalengela. bato bapambolami Kimba jubela mpata to. bayeba kobeta tembe te. Bajakalengela lelo. Bapambolami lelo Kimbamba ni. baza bayeba koloba Mutu uisha to. ndenge ateyaka te. Bajakalengela lweje. Bapambolami na poko Mbitaba ni. bayeba kondima Chondu chukwa chifwa. oyo nyonso ekufi Chabi. esekwi Muntu wa bwena. moto alolenge wa Masangishe. amayangano Zambi jumwenzela Nzamba wa. kosalela likamu Nipa muko ataka biji. balingi kosimba ye Ujibina kabiji. alimwe lisusu Penya hapa. wapio Munjila. na nzela Usana Cleophas wendo ndakana. akuti Cleophas azotambola Awu nzambi ondu mulejes. wana nzambe azolakisa ye Wendo munyungushi. azopepa ye Hawu we muvoni bikale bimu. soki yo oyoki ekozala malamu. Cleophas nyabe ndaba yikilangana. Cleophas ye wana bazosolola Nyawu mwele lupongo. atuni ye Mulunda wani. moninga nanga Mutu mwene kajite nukumbishi. ndenge nini okomitungisa boye. Cleophas nyamu konkani. Cleophas atuni ye Wewe wuju mweni muju tunge yo mwa. oza mopaya na mboka oyo. Amen. Amen. Chikashis. Lobaka Nunganda munayi. boyanolanga Uvo Cleophas wa milawu ngani. Cleophas azalaki koyebisa nani. Yesu bamuyiji wa Cleophas muyiji wa ngani. Cleophas azalaki moyekoli ya nani. Wewe uju mweni mu Yerusalem ani. yo oza mopaya na yelusaleme Mu prophète. mosakoli Mukola mumeyi. yanguya na malomo Mubyenze na misala Uvo nzambi mutumba. oyo nzambe atima Kusungira yise. po abikisi isalaele Bakalenga beto. bakonzi na biso Mbakwata. bakanga ye Batuta. babeta ye Bashiva. baboma Patu tuamba hapa. ntango tozoloba Bakwa bana bakasi babende be. bana basi moko Bama mukola imoyi. bamama bokanga mitema Kubenga kunu itaba. koboya kondima bino Kinkwa lelwe. ebanda lelo te Kwa kala. eza ya kala Bana bakasi bakwa mbele mujinte. bamama moko baye na tongo awa Batu ambele na ambaye kulukita nikimba mwana to. balobi na biso bakeli lita bamoni ye te Mwana mukasi moko amba bwana babule. mwana mwasi akokoloba likambo ya solo Yesu nebulela. ya solo Benda baye be. bazokende kaka Bafika hapo. bakomi Mukale. mokonzi Kutu kutengo kweko. tozalaki kokende aho Kutukumbuka abwina. butu ekomi Batu somba. yaka tovandi Kwena makuita nako. okokoleka bongo te Heureusement Cléophas. libaku malamu Cleophas Wakamo invité. abengaka Ayi mumu manyato. ayebi ye te Wakamobiki. abengaka Ce qui m'a toujours tiqué que oyo ekamwisaka ngai eza ye te mwenyi mopaya usamba kana nta munje. bokutani na nzela Uju mufesha bule ni okopesa ye bule o pambola. okopesa ye bule apambola po bodame Kwena mwachuku manyato. nano oyebi ye te No samba kana munje. bokutani na nzela Nubwene kumbelo. bokoti na ndako No wodianza. bosokoli maboko Tatwe. papa Benesha kutia. pambola bilei oyo tolia Wambula no jampa. asimbi kaka lipa Cléophas mamutani. Cleophas azotala ye Ubandisha mu. atomboli Uwekesha. akitisi Anu kosa jampa. kaka abuki lipa Meso atabala. miso efongwami Utangi na wa. atala boyi yeko Ushimini. alimwe Nunganda munayi. boyanolanga Cléophas wakala mwabawani. Cleophas alalaka esika wana Wakafinga na kufunyema. azongaka esika akimakiwa Ebana betu. ebandeko Mbona mukalenga. tozaki na Mbona mukalenga. tozaki na Mbona to. balobi te Ukava mwabe. asi azalaki awa Mbona kwamba chi. elingi koloba nini Jilo lweji. na poko oyo Mukalenga na mwelekele muntu. mokonzi akomimonisa na Mwalu bwenda. na likambo na ye Munjila na wenda. nzela na ye Muwenda na mwaba. likambo na ye Nusamba kanika ye. okokutana na ye yo moko Wenji da kukudi bantu bonso.
atambolaka bongo epai na bato nyonso nzambi wamuleja kuti bantu bonse nzambe alakisaka ye na bato nyonso kadi we wanzambi juste kukuleja kasi yo nzambe alingi kolakisa yo wedwe ndunye yo ozokima badi bando we bazolokanga ebimwenekana bali bakondo we emonani bokolokanga nzambi ndikuyishe bwe we nzambe ona akoteya yo mpo na yo kini ni makanda aza na nguya te anobulo shimbo kini makanda kaka kindoki nde eza na nguya mais les chèvres devraient être secouées kasi matiti esengelaki bapepa yango être agité baningisa yango nye yewu oyeyo ujini bwana bakwambanganya oyo aza na likambo ya koloba aloba j'aimais un homme j'avais aimé un homme nalingaka moto moko les coachs coach partout il passait esika nyonso azalaki koleka vous tombola yesu azalaki kobandisha yesu uvambile bene musitokoni aza koloba na bakolo mboka tikuli ni yesu mwabe mujimu na ye na yesu awa mobimba nunulekele walukile mushimu okotika azonga mobimba ng'anuke mibe na mwe bino kanweni manga to oza na kisi te kanweni basenda to oza na masenda te bene bakambe batangilanga bato ya bakamba batalani baminika balobi ye kachijika nsongalu aza nano elenge mobali tatomunu mompala utomunu mompala akocuba mosa mbwalukayi eza nini mutanchu budi beji mwa ntango moke lokola ngongo tambo wimanana kosi etelemi esika wana nene kanu nyemito alobi bokima te chivanke banchoche eloko naza koluka yango wana na shenu bambi nani ata bino bakambi lokola kanutonu nungita bato bozalaki kondimanga te bintu ngamba oyo nalobaka kanutonu nungita bato ondimaka te ninenu bene kuita mushi bino bandi ninenu bambi nani bino ninu baje nunguse oyeba mujumunji ngenzewo ngenzela zambi kosalela nzambe tupitayi tambo wawa kene wezele muntu bwanato kosalela moto bantu likambo bene mino bato batandi molongo chene ni nzambi wakumfundu kwa nsubuto naza na nzambe ya nsima ndako te tuju ni nzambi toza na nzambe wakulesha kubantu ya kolakisa na bato tutumuleje bishi tokolakisa a travers wewe na nzela na yo tukupangisha totomboli twamba ni nyeyewo tolobi ye ni mwena buloshi ata ndo ni mwena bwana ata moto asuka tumo atelemi kajo tukupangisha kasi yo moto tokotomboli chikash loboko il a fallu que les blés soient agités esengelaki ble baningisango accepte d'être agité ndima baningisa yo madomu kwata tu makambo ekangi yo tino nyakumbushimai nakembushimai tatu tata bosula bujibishi likambo ya likolo te eza ndenge nini mwanani mwana na nga nzambi mukaba mokumbanisha tomufange nzambe aluki ndenge akotombola nga amoni te kimuji muita balumu welu bwana ndenge andimisango ye te bala bakumwana chula bayeba koya bamona likolo te bamona butundi bwanza bamona lokumu na c'est ça être agité tika baningisa yo c'est ça être agité tika komitungisa c'est ça être agité kikukela agité ndeko ningisama ujuwamba rujini nzambi okoloboza na nzambe bakunyi ushube baningisa yo zoboyi ndibamanya nzambi bajubakai bakoyeba nzambe na yo na ngonga nini nine bakuchina mpe jubakai bakobanga yo na ntango nini chikash loboko dernière expérience wangenze ji likambo suka asalelaki nga c'était en 2095 ezalaka na 95 pato apechi autorisation de fonctionnement provisoire ntango tozwaka mokanda ya mosala kolomoke paji mikande bwela mwa ministre basigné ntango mikanda ekoti epai ya ministre batia mokorote tobwa basigné mpo batia mokorote babanyele bambani baboyi yango balobi kubangele kumpinji ewu kobanda lelo si demande de l'SCC SZ musango wawu na bosenga ya SZ na ntango wana nabena basignaka de autorisation kwa église to bakosinye mokanda moko te mpo na lingomba njunya mukapa nake na cap ujungambile ni alobi na nga ukamona mutubalo wa décret osi omona ndenge balokaka dekret ewu décret basigné ewu o dekret basinye njuyo mulo nazolokanga kene wenze feto ekosala likambo te tona je bampesha wa mukapa tino bakopesanga mokanda na nani papa nalobi papa c'est déjà signé basi batia oui je sais bakaba signé basi batia mokoro kaji kasi décret awo dekret wa uchimbaka ekobeba ngondu sanza moko ngondu mwibi sanza mibali pa ngondu mwisambo sanza miomoto banile décret awo baboyi dekret wana même mulala ye ujumbikile na lali ya benginga ujumu londe formation olandi même information to nalobi te londe formation lande information na ntongo yoka londe formation nalandi information annulation wa décret baboyi dekret wana ngasala bile mutagela mukapa na poti mbango nake na kaptatu papa wan prouver olakisi nga polele we yo
bwa mudimu wa byansi pona mosala mapa nibaka basinye degré ata bacha mokorote degré awo degré wan mudina ja Yesu na kombo na Yesu udukuluka ezokoya degré awo degré wa ujanile baby degré musinye mufami wewe wenu jana libota na bibi wewe kule jito yoko bota te wewe kumuluji bakato yoko mona libala te kumonu makuta to mona mbango te degré awo degré wan nuka mubala ndike soke bandaki lolo aji mudina ja Yesu na Yesu pikala sana mutumba chubani soki nzamba mtomba chubani wani ile degré présidentiel baby saka degré présidentiel shawaba wewe taya yo kujiba sinye muchanda kinyana kindo Ashia Yesu kila na Yesu ajabu kufula zo panguza Asha Yesu kila na Yesu ajabu kufula zo panguza Yesu